Faut pas te marcher moi. Na minute oyo pena actualité eza pena pas le padre. Na minute oyo. Ferre moto akangi actualité. Akangi, ayibi Fally mwa actualité po Fally kotene mwa actualité te. Analyste motema mabe, botikali na ye papa. Nayoka mutu soni te, ça va confiance. Donc déjà Ferre, chemise wana alataki, tomoni ndenge toile esali, tomoni internet esali, donc ezolakisa ke Ferre na minute oyo pena actualité ezali, puis ye moko Ferre na Fally bayeboloba TV te. Ah oui, bayeboloba te. Donc Ferre na Fally na TV? Te, Ferre na Fally bayeboloba na TV te. Yango moni moto alobaka mingi, monoko wana ebetaka bato mpe libaku. Je pense que Ferre asali bien. Ferre asala baerreur ebele na passé, bémission bakarine Mokonzi, oyebi yango, eza bacommunicateur. Ferre aboyi na ye baproblème. Emoni ngai yango mpe nazoloba boye: Fally amemaki bato ebele, soki 72 tango tokomi kuna, banani balimwisa nini actualité arena? Bamafinga bamanike te. Manike afingi Grâce Temo, Grâce Temo afingi Jael, Jael afingi Demer, Demer azongeli Alexi. Suka nango ewumela ye te, mbamo nini communication ya baconseil esaki nini. Oyo eza importe, ezali bato baozela concert, baozela muzeki ndingu te. Wana eza nango kaka bafutilité, ndenge misika yango ekomi kokendela. Mais en soi, moto akoyemba kuna, kombo na ye Ferre na bamisene. Donc bato baozela Ferre na poto. Baozela bao Virginie Manganga te. Donc baozela nde Ferre akende koyemba. Et puis so Ferre ayembi, apo tobandi sikoyo deba ya concert. Ferre est-ce ayembi bien koleka Fally ndenge ayembaki na ING Arena? Omona discussion. Bape confiance eraté te. Voilà, elamba Ferre wana, namoni elamusi bato ya basi to ya mibali. Bon, bilamba basi mpe na misiki ebandi lelo te. Kofe Quadra père mo akamu na ane biloko ya bamare mo, mona eloko ya mare alie mo ya sindele kaka nango. Ouais, concert de revoir affaire, namonaki yango, sauf que instrument alaki mabe makasi. Analyse ya motema mabe, au milieu du village, instrument mabe. Bon, Ferre mo pa alobaki yango, ye mo alobaki yango, oui. Instrument lokwa ya marai, lokwa concert ya marai. Mais Fally na Ferre bayebi koloba la TV te, akobeta mabaku. Yo monaki te Fally bémission tosala nze oteka nzembo combien? 100 000 $. Est ce que Fally akoloba pre atekela nzembo? Bolesaka miziki te, baretombe nango ekomi kozonga. Bongo yo moko, bongo Marcosi sika sikoyo akoti studio nde afuteli ye, seke yo mpo olesi miziki, ekomi okende compliqué. Omoi lokwa ve wazeko abeta Martyrs, akota na histoire te mpo abeta yango mabe. Salanga confiance, analyse ya motema mabe, botikali na ye ti. Wazeko nde aza bongo. Akota te mpo abeta yango mabe, tu vois. Donc sala eloko bien dans le calme. Ferre abetaki Martyrs etonda, Fally abetaki etonda, eza na histoire. Oui, donc faut sala effort, obongisi makambo no bien mpo kota na histoire etikala. Donc je pense que loko afali trois arena carton asisi arena abi rendez-vous na Stade de France, okesi sur deux arena ya Lyon na Bordeaux mpona olukani. Fabregas, concert ya nini, babillet nani esili te, ake na Zénith koluka nini? Soki ozoloba na minute oyo actualité eza Ferre, elingi oloba nini? Ferre na minute? Oyo nyonso Ferre azosala, bato bazolobela yango ndenge ezalaki pa Fally. Po Ferre, Fally ayaki ata oyemba kaka boye na kati ya camion, asali kaka boye, ata alingi aliene na Marco 6. Tolobeli yango. Ezalaki ya mabe. Sikoyo ekomi sikoyo Ferre, chemise ya Ferre ezokamba makambo tolomona ngo pa Fally. Toza na biso na balabala avec Messi Lubanzadio, analyste ya motema mabe. Analyste ya motema mabe makasi, oyo pays nyonso epesi confiance. Donc voilà, donc nayebi ke lelo so omoni balisi ya pembe ebimi, ezaka sina mpe po bato bayebisa ye ngai nabeti mpe na choqué bato trop, babordure nakendai mwa likolo makasi to nazwi mwa bareproche. Bosandrelema trois fois, trois fois mvandu. Tozaka na lelo comme d'hab, mikolo oyo lelo na boka mishida. Donc pa Vanessa Molema, malgré bafalia, et puis métis noir, bébé noir, baby black. Baby black. Toza wana ensemble. Donc les boss, les mvwandu, les boss André Lema, ouais, trois fois, trois fois patron, et puis Charan Nzambe, meilleur déclarant Afrique centrale. Afrique centrale, Charan Nzambe, Delema Charan Nzambe. Tobai mwa mabanga, totiela mpe mwa ordre, eza mosala baninga. So opiango respect, bapiango respect. So opie te, ezali mwa compliqué. Donc napesi no bambote avant na banda na Folvi Mbala. Folvi Mbala toujours. Nzoto na Ngola, molimo na Portugal. Folvi Mbala, napesi yo mbote. Tarsis Bambela, petit nanga Gloire Tungu wana. Petit Hervé Katangala. Donc lona bana na mabanga poto na bandolo ba mabanga eyaka ntina suki. Et puis napesi mbote na Med Vita, star à Paris, masa na ngai de tous les temps, de tous les jours, petit na ngai Feli Lema, liso ya mokonzi Bona Kiala. Mpo baloka babonaki ala wana, baa bato moko extrêmement malamu mingi. Bonaki ala toujours na masolo ya balabala wawa. Te, puis Liliano Pedro l'international. Joueur atiaka bien. Ah, d'Agosto esala ya confiance, biso mpe tosali yo confiance, Liliano Pedro pire petit palais. Liliano Pedro, si signor. Napesi mbote ebelebele na Paolo dos Santos guerrier. Le guerrier. FCC, so namoni Paolo dos Santos, namona, ah, motu nanga Bodig Matadi. Union européenne. Ye siko azalaka Union européenne na Union angolais, tozalaka ne mpe Bodig Matadi, donc. Bodig Matadi, Union européenne. Mbote no yango ebele ebele oyo motu na yo analisa moto ya mabe. Donc nayebi ke lelo ya boire, ya manger, puis tozalaka sincère lokwa tozolingo, toza na devoir de mémoire nde toloba, tokokosa conscience te. Nayebi ke lelo tozo milieu du village. Et puis donc Hervé Lumeka 001 yaka d'États-Unis, Hervé Lumeka, États-Unis t'appartient, donc napesi yo bambote, mon frère. Monsieur Lubanzadio, analyse moto ya mabe, tofandi boye, Ferre Gola autaki kobeta concert ya au revoir na ye oyo aprometaki bana Kinshasa. Selon yo nanu, na ndenge aki motema mabe etaki analyste, omonaki concert wana ndenge nini? Ouais, concert de revoir affaire namonaki yango, sauf que instrument alaki mabe makasi. Analyse ya motema mabe, au milieu du village, instrument mabe. Bon, Ferre ye mo mpe alobaki yango, ye mo alobaki yango. Instrument lokwa ya marai, lokwa concert ya marai, mais bapublic ayaki mpena, répondaki présent mpona Ferre. Bon, je pense que lelo mpena Ferre en actualité, faut pas te mâcher. Moi, la minute oyo mpena actualité eza mpena pas le padre. Na minute oyo Ferre moto akangi actualité. Akangi, ayibi Fally mwa actualité, po Fally tene mwa actualité te. Analyste ya motema mabe, botikali na ye papa, nayoka mutu soni te, ça va confiance. Donc déjà Ferre, chemise wana alataki, tomoni ndenge toile esali, tomoni internet esali, donc ezolakisa ke Ferre na minute oyo mpena actualité ezali. Puis ye moko asali système moko ya silence, azoloba na ye te, esali mpe bien. Donc esali mpe bien, je pense que bato mpe bakoche ye, bakoche ye mpe bien, bakoche ye mpe bien. Aona bureau bien. Concert elekaki nango bien, mais question ezalaki malamu te. Bon, nga namoni yango na image moko ya komona kaka ke concert ezalaki mpo bamonana kaka rencontre ya suka quoi, entre na public. Okotenir mpena son makasi makasi te, malgré ezalaki concert, faut bali bayokaka musique, mais lokola mpe nini, instrument répondaki te, c'est pas grave. Mais ye moko alobaki yango, en tout cas instrument ezalaki mabe makasi. Donc voilà, mais courage kaka, namoni bagolo, en tout cas baza motivé. Donc eloko nakoloba kaka ke elamba Ferre wana, namoni elamusi bato ya basi to ya mibali. Bon, bilamba basi mpe na misike ebandi lelo te. Kofe Quadra père mo akamuna ne biloko ya bamare, mo mona eloko ya mare alie mo ya sindele kaka nango. Moto ayebisaka makambo wana, moto nanga cheche de bala abi bango na quartier la tomi, bachemise ya bamangamba yango elengaka lenga, bafleur wana elembaka. Mingimingi ezala yango ya basi. Baboyaka babasi, même mpe biso wana nangola, bato balataka na bango yango trop. Mais oyo ya Ferre wana, je pense que Ferre akozwa mpe risque atelamba bana basi te, po tomoni mpe babimisi yango mpe na bamodele nango mosusu, na bamarke nango. Ya mibali mpe yo obima. Mais je pense que nyonso wana esali ke epoka ya succès eza. Ferre ya kala 8 ans passé akolata ne mpe eloko wana eleka nango kaka bongo, mais na miniti oyo lokola succès pene ezonga yango, moni esali kaka ofo esala. Donc eza nango badeba moko boye, eza nango kaka ya babali, eza nango mpena mingimingi mpena yango te. Eza important, oyo eza important, bato nyonso bafocalise Ferre faut abeta na Adidas jour J moki ngandi. Donc voilà, yango nde tokolobela bien. Omoni yango ndenge nini na minute oyo, kombo ya Ferre, kombo ya Ferre na minute oyo eza na niveau nini? Kombo ya Ferre mpena, bakombo ya Ferre na minute oyo, kombo ya Fatia, même so mboka ezobonga te, bakofinge na ndenge malamu to ya mabe. En tout cas Ferre na minute oyo mpena faut tozala vrai, mpo ngai na au milieu du village, naka mpona kosepesa moto te. Ferre mpena, en tout cas asala effort ya mati, Ferre asala mpena remontada oyo balobaka. Na minute oyo Ferre asala remontada. Asala mpena remontada depuis Martyr ti lelo. En tout cas Ferre mpena kombo ezonga, et puis baactualité ezonga, po soki otali même dynastie, banzembo ebele yaka kuna eyebani te. Dynastie ekozala na 7 nzembo to 8 oyo ebetaka kaka, mpo ezalaka 61 ya liboso point 1 na wana nyonso. Mais eloko ezosauve eza kombo ya Ferre ezonga nde makasi, et puis bagaulois bakoma déterminé. Pousse pena. Balamuka yango moni. Mais so eza mpona album mpena, eza Formule 7 te. Formule 7 eleki dynastie, po Formule 7 eyokani makasi koleka dynastie ti lelo. Mais Ferre, eloko esali ye ezali ke kombo ya Ferre nde ezonga makasi depuis bamartyrs na bafrancophonie, po Ferre mpe eloko esalaki ezonga, Ferre ase victimisaki mingi, c'est-à-dire Ferre bato bayokelaki ye mawa. Ah, mpo alinga baonyokolaka ngai, ah, nga baolinga nga te. Oyebi so motu mpe aleli mingi. Bafinanga trop. Bafinanga trop, bato mpe ya kotala osecours. Et puis ntango bambasi baye na makambo na bango ya dewendo ti ya nini oyo, bacommunication wana esalaki mpe mabe, esisita bapolémique, bato ebele mpe bamonaki e Fally abimi prétentieux, omilakisa tututu. Moi je pense que na musique na biso, eloko tozomona mabe lelo, nga nasala remarque mo, na musique na biso ya pas bamodèle, bamodèle mpena na musique baya te. C'est-à-dire mpona okóma modèle, eza mpena mwa mpasi trop. Eloba président na ngai Patrik Difwana Srela d'Angola. Kala mboka Patrick Difwana. Patrick Difwana, napesi yo mbote, mpe napesi mbote na DJ Stuga, motu na ngai, epe Sylvain. DJ Stuga, wawa. C'est-à-dire modèle eza motu oyo azokóma mpena na niveau ya komoni neti bamessi, ce sont des modèles. Azwi mpenza mondial. Batuni mpenza yo na Maradona, abi Diego restera Diego. C'est ça qu'on appelle un modèle. C'est-à-dire moloko afali trois arena carton asisi arena, abi rendez-vous na Stade de France. Okesi sur deux arena ya Lyon na Bordeaux mpona olukani. Fabrigas, concert ya nini, babiye nani esili te, ake na Zénith koluka nini? Ya mise, je pense que bamise musique eza eloko basala yango mpe na presse te. Toboyi te, producteur akomonana, mais yo mpe okoboya makambo mosusu mpe babenga yango, batalaka temps. Ozo comprendre? Temps mpe kontaka na musique ya na temps mosusu te mpena tero bisiko nakomisa album te. Tomona yango awa te, ekuti mpena ke mikolo wana baactualité koto matanga koto niongo mbaka etela mito nzembo nanu te ezalaka te. C'est-à-dire muloko na Fali amoni mpena ke Ferre atie Adidas to Ferre atie Fabrigas atie, oh, osouhaite kaka, olobi kaka ata liloba moko ta. En tout cas, félicitations bafrère na nga, courage. C'est le Fali nde aza bongo, oui. Asouhaite bonne chance pa Ferre Gola ndenge aobeta. To imagine sikoyo. Adidas. Na bi to imagine boye, Ferre mpena avandaki mpena ke Fali mpena abi mpena courage mon frère, musique ya Congo moto ezoganye. Oyebi ke même bagaulois to mafingi ekita. C'est-à-dire okokuwa mpe modèle moko ya kolakisa ke omoni moto osi abota ye, moto amona apasi ya kobota yango. Mona mama abota, atali mwasi, atali jeune fille, ero nde aza boye, akomi na posa tondolo, ero nde aza boye, bafatigue esa ero mpo ani ayebi mpo si abota abota. Falisi abeta abeta baarena 4, c'est-à-dire Fali asuni eloko akoprouve na arena te. Sikoyo lelo Ferre atie koto double Adidas, Fali kuna obeta na Lyon na Bordeaux ti sikoyo lelo babiye nano esila te, eressuscité polémique oyo. Fali akutaki na 40 000 places, Ferre abeta ne 8 000 places. So Fali asukaki ne kaka na makambo ne ya 3 arena wana, abeta ne, atiaki ne mosusu te, aozala ne kaka Stade de France. Ero Ferre anga bunda ne kaka na mopepe. Ata bobeti 8 000, bango balobaka ok, biso to 40 000, toluka makambo ya 100 000 kuna na Stade de France. Tomonaka debe yango ozala nde moto, mais ntango bango bazongi su na ba 16 000 wana batie mpe ti sikoyo solde ezala te. Yango toyesi sikoyo na kero. Kasi te papa, bosalanga confiance, analyste papa motema mabe oyo botikali na Barena yango ya Fali yango moko ekomi koambrie. Yango wana sikoyo ambrie ti sikoyo babiye esilaka te, alekomi compliqué. Oyo ya 40 000 ebetaka. 40 000 ezalaki na bara likolo. Fallait pas, fallait atia deux concert wana. Nayebi kaza mise, bato bakoloba mpo ani mise abeti bosoko babeta kopema te. Te, musique mpe babeta kopemi neti Fallait eloko auti osala wana 21 jours, toza concert ya minene papa, eza baévénement minene. Fafa nino mwanda. Oh papa, napemi nanga, nakomobeta nanga nake Côte d'Ivoire, nabeti nini, naoprépare makambo nanga, toprépare album mosusu international, soki tokos combien ndenge, soki 3 so combien. Donc okozala no focaliser na makambo mosusu ti bato bazalaka focaliser. 2025 tokozwa susu Stade de France, parce que 40 000 places na mutu mpo asala yango eza chambre ya côté te, ozo comprendre? Mais oye kozonga susu na 16 000 na 11 000, donc tozongi na biso kaka bandeko ya 9 000. Ay, tobandi yango susu bagere. Donc moi je pense que bato Fali na entourage na ye kote wana basalaki mo erreur. Yango moni na minute oyo bato bamoni ke ate faut kosoutenir mpe Ferre mpo na minute oyo actualité pene eza Ferre, na minute oyo actualité eza Ferre. En tout cas Ferre pene avandi na internet mpo biso oza bato internet. Soki ozoloba na minute oyo actualité eza Ferre, elingi oloba nini? Ferre na minute oyo nyonso Ferre azosala, bato bazolobela yango. Nde ezalaki mpa Fali po Ferre, Fali ayaki ata oyemba kaka boye na kati ya camion, asali kaka boye, ata alingi aliene na Marco 6. Tolobeli yango. Ezalaki ya mabe, sikoyo ekomi sikoyo Ferre, chemise ya Ferre, ezokamba makambo adala mona ngo pa Fali, ozokomba. Oh, apesi mwana moko mbongo asomba telefone, apesi mwana moko mbongo ya garantie, babiloko wana nyonso. Yango moni aire mo na vie, eloko so ekomi nango ntan na yo wana oforce te. Oyebi ke Ferre na mito azoforce ne so eloko te. Aloba mpe te. Azoloba te, mais makambo ezokende nango facilement. Donc yango moni aire mo na vie, faut motu mpo ozelaka ntan na yo so ekoki, ekoki. Donc moi je pense que tero tokomeli musique mpe ekomi elengi. Tonyokama ye kaka Fali Fali, bolamuki Fali Fali te, musique mpe Fali ezala bo. Ferre Ferre sikoyo. Mais toza bacongolais, toyebi ke Fali aza na bapreuve ya minene oyo Ferre na asala te. Papa, naza na bino, osalanga confiance, naza na bino. Fali a des preuves. Au milieu du village. Fali abeta, Fali bainvite ye na makambo ya nini, réchauffement climatique, devant plus de 100, 80 présidents de la République na John Biden ala na Fali obeta guitare. Frère wana okoignore yango te, faut ozala congolais. C'est-à-dire 40 000 places basala lokwa ba U Arena wana, ba Paris La Défense ya basala minene ya mokili, et puis abeti yango, bato bayebele plein. Non, bravo. Bravo Fali. Mais sikoyo nabomba actualité na nga ti naye sozo comprendre nga, nabomba actualité mpo tozonga sikoyo na 2025 na eloko ya monene susu koleka wana. Je pense que deux concerts afali oyo moto eressuscité bamakambo oyo nyonso, po ntango Nkosi Nzaka alobaki totia date, bato bavandele bango baotala, bato bayebeka mokolo bacalendrier, ye mwa moto akotanda bacalendrier na ye. Fali ndenge asala, abandi kotanda yango kuna na 1 ti na 31, bango mpe avandele na bango batali bo une semaine, 2 semaines, oh, eloko eza te. Ta adasi moi emonani, Ferre abwaki depuis abwaka, omoni, c'est-à-dire quelquefois le malheur mpe est bon. Bon. Donc tokomi na terrain oyo musique ekomi elengi, et puis musique eza elengi. Biso sikoyo bato totikali au milieu du village ya solo, au milieu du village ya solo, naloba bien ya solo. Bajournaliste oyo boza komibenga boza bo milieu du village. Ah, nayebi na wana baza bo milieu du village te, bazoyoka nde soni. Problème na bango eza nini? Bazokosa bato. Mo nde binga na oloba boye, bien Ferre malamu afali maba, afali maba ya Ferre te. Moto akosala yango aza te. Wana tikali kaka ngambo, osalanga confiance. Bayebi na bango yeke azalaka mutu ya Ferre, bazoloba aza au milieu te, aza au milieu du village te. Bayebi na bango yeke ozalaka mutu ya Fally. Sikokende tune po comprendre ka milieu du village te. Tune aloba 40 000 ya place ya Fally yakene etondaki oko te, ezangaki baplace ndambo, mais biso tolobi. Ake osala émission ya bato ya Ferre soki aza au milieu du village. Eloko mosusu nasepeli te mpo na makambo ya Ferre eza era bacommunicateur ya Ferre. Oyebi, même Fally na concert na ye ya U Arena lelo, baconcert nyonso to ya minene, bato basombaka babillet parce que bato baa bafanatique. Nakoka ngai nakozala na mbongo ebele, David akobeta concert, nasombi mpe babillet ebele. Mais moto asombi billet na 20 euro, ntango babillet esilaki, ye akoteka yango na 12 euro te, akoteka yango plus po agagner, po eza business. Nasombaki le mosusu 5000 billets na 30 euro, mais ngai nakoteka yango le mosusu na 35 35 mpo nazwa nini? Alors ere asalaki erreur moko, mpo toyebi ke le 20 concert ya Ferre ezalaki sold out nde toyebi biso nyonso. Mais ere auti olobaka ke no, babillet mosusu ezali, bato baa na mposana bobenga ngai, badie quelque billet ali. Donc je pense que bato basombaki babillet, mais balingi siko banda koteka yango, c'est pas mal. Mais okosomba 2000 billets, boso bato basombi yango te. Donc c'est que deux places, 2000 places ya vide ekozala na kati ya Obeta Ferre mpiaka. Okobeta Ferre libaku. Et puis communication na ye ya koloba, basalela yango ndenge wana te. Bokoki kosala yango, mais bosala yango proprement, eleki na kundulu mpe nde tolobaka. Jamais koya yango na télévision mpo bayebi dayaki soldat. Je pense que bagolo ebele basepelaki te na era bilobaloba, kolobaloba mpe so eleki mingi, yango ebetaka moto libaku. Donc moi, eloko moko nasalaki mwa analyse ya moke, omona ndeni era oloba boye. Donc era akomomona lokola ndeti apréféré ye. Bato nyonso bakaka ndenge. Donc era akomomona ndeti kuna préféré ye, oza kombani. Mais baera wana baa bamito mpo na ntongo moto olamuka, era alobaki Fally aleki Ferre. Yango na oloba noke ti lelo moto aza correct na maloba ne depuis abandaki ti sikoyo, et puis sans mafinga, c'est bien moi. Donc bato botikali botiela motema, bolanda bango nyonso te, bazokosa bino. Oyo koyoka mpena bamessage ya solo mpe oyoki aza ne pour te ni contre, eza kaka ngai nalisa motema mabe, bosalanga confiance. Na baera na nyonso. Akumisaka da Fally kala, video ezali te. Papa, lelo mokili okosango te. Chat era akumisa Fally, alobaka Ferre aza eloko te. Wana era moto ayebisaki biso. Siko lelo ekomi? Lelo ekomi o Ferre aleki Fally. Donc baza bato oyo tozoyeba te position na bango. So na bajournaliste ya télévision baye na makambo internet, omona koto Fifi Siwa, sere nanga belle Fifi Siwa, nasepelaka no mingi. Namona Fifi Siwa mpe koto na baAlexi Weti simba tika Fifi Siwa abi soki moto asimbi Héritier, so Alexi Weti asimbi Héritier, ya kosimba Fally. Mais oke biso tobe Fifi Siwa alekaka na RTGA, asala bémission ni bien. Donc je pense que bango bato baza bato bamédia, il faut basala pene effort, bazala au milieu du village. So eza makambo Fabregas, Fifi Siwa oloba te, mais so eza Héritier ekoloba. Bolinga boyebisa biso ni. Donc tolobaka eloo na miziki, moto ya mutu, moto akozala sincère to moto akozala au milieu ya vrai aza te. Baza na bango mpenza te. Voilà, donc eza mwa compliqué. Alors tozosunga culture te, faut tolobaka a a b b nde kosalaki bamusicien oyo baza na se baévolue, puis basala baeffort. Lelo tomoni bamusike nde ekomi, tomoni bake Ferre asalaki effort. Un certain moment Ferre abungaki, bato lamoni na ntongo mo boye lelo Ferre. So, ah, et puis Ferre ndenge azokende poto wana, kobetabeta so baconcert ebele. Donc makambo tolinga nde. Acré makambo esu ebele na poto wana. Voilà, donc makambo tolinga yango wana. Omoni wana ndenge nini lisolo ya Ferre Store? Ferre azocrée kaka bamakambo, ekomi ntina babutiki na mikili. Mais ouais, ntango tolobaki ke Adidas te moto asinisaki contrat na bato, basilikaki. Ntango tolobaki Fally na Ferre moto akosini Adidas te, basilikaki. Donc je pense que contrat eza na baforme ebele. Mais sikoyo eloko Ferre asali wana, asali bien mpo mbongo ekota sikoyo mpa na ye. Donc je pense que moto abetisaki Ferre même concert azobeta soki ezalaki Ligo Cash. Donc Ligo Cash à travers na Rao Bank nde yango epermettaki ke Ligo Cash ndake na cope na Adidas, ke moto moko boye akobeta, tala boye, tala boye, tokosala banini, ekomi Ferre akozwa pourcentage. Donc je pense que baartiste faut baévolue mpe ndenge wana nde yango moto ekosalaka bakóma na bambongo. Lobi, pour la première fois makambo ya ba eza bainitiative ya bien mpo Ndombolino lokoso ayengaka bandolela yango mbongo, ye sasalaki da pola Ferre atie babilonga bato lokoso. Mais Ferre ntango batimbisi, en tout cas bravo na Ferre, eloko asali eza. Donc bacontinue yango. Soki akomi koteka mpe ebele, Adidas mpe akotala 1 million de personnes. Lelo toza na 7 millions de babengaka bango banani? Bato bazalaka libanda, tobengaka bango banani? Badiaspora. Badiaspora, 7 millions toza libanda, bacongolais oyo badiaspora baza libanda. Soki Ferre aréussi koteka même 1 million, 1 million kaka, même 2 millions Adidas, omoi teke bakoki mpe kopusa contrat. Donc plus makambo ezokende bien, plus mpe osala nini ti tokolamuka mpe na ntongo mpe boye, Ferre mpe babengi esiko mpe Adidas ekoki mpe koya. Mais il faut alakisa bapreuve, et puis il faut amona Adidas, amona intérêt na nge eza wapi. Zongo mpo eza na pont na kati oyo Ligo Cash asalaki na Rao Bank nde yango esali bongo. Mais eza teke Ferre babengaki epa Adidas directement. Donc je pense que babiloko ya ndenge wana nde tozolinga na musique, bamusicien baévolue, tolongwa na makambo ezanga nango ntina, tokoma kosolola réalité ya musique mpona kopusa culture liboso. Moi je pense que eza important. Merci beaucoup à toi, mon boss, à moi, Simon Kibukidi, famille ya Bekapa. Bokota masola balabala, masola balabala ya na posa na bino. Émission ngo botikala nango na Angola, Simon Kibukidi. Hein? Mama malamu wana osalaka wana. Sala wana masola ba masola balabala e préciser ba biloko ebele, Simon Kibukidi. Ah, mobali ya nguya, mobali ya 1 mètre ba 80 moko boye, Simon Kibukidi. Kota masola balabala ekosala mpenza bien. Monsieur Lubanzadio, depuis ba Werrason babandi makambo oke mikili, Wenge nde babanda oke mikili, so bazwi bavisa, fo mwa loyenge, ifo balaya kolakisa biso ke bazwi bavisa, ifo mwa bamakele moko ebanda ya kosalama soki orchestre eke mikili. Mais tozo comprendre te, Ferre ayaki ebeta concert ya monene baliboso mpe Ferre Gola abeta concert ya 9000 places na mikili, mais ti sikoyo Ferre akangi monoko, position bavise ezoyebana te, position ya bato bakokende ezoyebana te. Stratégie nini yango Ferre azomema biso na miziki oyo? Bon, moi je pense que stratégie ya silence, silence eza force, hein? Ah? Silence eza force, oui. Osepela na stratégie yango? Oui, silence eza force. Même oyebi ntango Fally kala olobaka kipaka kokolo, Fally aki na force ya danger. Ntango ando répondre te, respect na ve na Mopao, respect na ve na JB, Fally aki bien. Azalaka na eloko moko abombaki. Silence ka wana banda osala bien. Donc, Ferre mpe- Ntango kaka Fally akomi bolukelanga de bon so nalongoli babiloko oyo pai baproblème ekomaki. Moi je pense que Ferre mpe aye kocomprendre, azwi kaka kifali ya kala, ye azwi yango siko atyango na sika na ye, il parle plus mpe osala makambo na silence. Yango moni ezosala mpe force na minute oyo, parce que pour preuve, Ferre bavise, Ferre azwi 38 visa, Ferre okenda 38 personnes, oui. Ferre asala 3 mois. Ferre Gola nde aza bongo. Ouais, ana 38. Azwi kaka 38 visa. Et puis bacommunicateur, Ferre aboyi na ye baproblème. Eboni ngai yango mpe nazoloba boye, Fally amemaki bato ebele, soki 72 ntango tokomi kuna, banani balimwisa nini actualité arena? Bamafinga bamanike te, Manike afingi Grace Temo, Grace Temo afingi Jael, Jael afingi Demer, Demer azongeli Alexi. Suka nango ewumela ye te mbamo nini communication ya baconseil esaki nini? Elimwaki. Moi je pense que Ferre amemeli kaka 4 personnes: lite ya kanda okende Gouffre le Gaulois, Virginie Manganga sere na biso mpe banda na akenda te, esali mpe bien. Et puis nani na Museki Ndingo. Ferre amemeli kaka 4 communicateurs. Abona ye mpe kaka kozonga kaka na babétise oyo Fally oyo, po bato bakoti Fally ebele na babétise, eza bato wana Fally amema na poto. Donc soki Ferre abokomema bato ebele mpo abo buzoba oyo esalamaka pa Fally Oui, toloba ngo mpe bongo. ebandelama mpa na ye. Oui, toloba ngo mpe bongo. Bamemi bino boke esala mosala. Oui, bamemi finga na bino Voilà. Ferre lokola nde alingi mwa respect quoi, alingi mosala na ye eza mwa logique. Voilà. Donc moi je pense que na terre oyo Ferre asali na ye bien, mais Ferre aza nde na bavisa okebeta concert po ani bazopusa bajour, bazopusa mpo bakosala 3 mois na poto, à part des concerts oyo Adidas aza na bacontrat mosusu. Donc balingi basisa yango kaka nyonso mbala mo nde baza kuna na poto mpe bazonga. Donc moi je pense que eza nango mpe 38 personnes mpe eza déjà ebele pour orchestre. Déjà avec 30 personnes, c'est plus, eza beaucoup. Donc bato bake mpe ebele, esali kaka bien. Moto nyonso akosalika mokwa moninga tina alobaki wana émission. Olobaki yango, oui. Ferre aza Fally te, Fally aza Fally te. Capacité ya Fally eza mpona Fally, ya Ferre eza mpona Ferre. Mais oyo eza important ezali bato baozela concert, baozela Muzeki Ndingu te. Wana eza nango kaka bafutilité ndenge misika yango ekomi kokendela, mais en soi moto akoyemba kuna kombo na ye Ferre na bamisene. Donc bato bato baozela Ferre na poto. Baozela bao Virginie Manganga te. Donc baozela nde Ferre akende koyemba. Et puis so Ferre ayembi, apo tobandi sikoyo deba ya concert. Ferre est-ce ayebi bien koleka Fally ndenge ayembaki na ING Arena? Omona discussion. Bape azo confiance erate te. Voilà, wana kutu na oratango te, tozonga bongo. Et puis nayebi ke bato ya Ferre akosala noki lokola balobi baconcert ya Fally ebimaka te. Ferre alinga abimisa ye te puis une semaine po baloba ye ebimaka. Ozomona sikoyo elenga musique, c'est-à-dire badefo ya moninga, yo kozongo mpe lokola baqualité na yo. Eza mpe important po keba na motu oyo azalaki, parce que Ferre, Fally si asalakisalaki makambo, Ferre sikoyo akomomata puissance. Sikoyo Ferre akomotala ndeni berere mosu ya Fally oyo Fally asalaki awa awa, kei akomokorija. Nga nabongisa yango koto. Ozomba affaire ezalaki boye, anga na osango boye te. Akomi bongo yango ozomona alingi même bapa télévision po ayebi kokobeta libako. Déjà eboloba bien te, il sait pas parler na télévision. Donc oui, Ferre eboloba na TV te, obongo bakosi makambo ozala moto au milieu du village. Ferre eboloba na TV te. Ferre ngano. Ferre na Fally eboloba na TV te. Ah. Oui, baeboloba te. Donc Ferre na Fally na TV? Te, Ferre na Fally baeboloba na TV te. Yango moni moto alobaka mingi, monoko wana ebetaka bato mpe libako. Je pense que Ferre asali bien. Ferre asala berere ebele na passé, bémission bakarine Mokonzi, oyebi yango eza parmi babiloko elingi otika Ferre leo mpe na berere. Mpe abandaka ne koloba Comprends? ye alinga ne koloba. Voilà, donc ntango abandi kobima na TV trop. Yango nazoloba no silence eza force ya makasi. Bato bazalaka plus silence, baza bato basaka mamba minene. Donc je pense que Ferre acomprendre que faut nakóma nanga plus silence, et puis nde tolobaka les œuvres parlent à ma place, bato baloba na Ayemba bango. ngo. Voilà. Ferre ayemba ngo. Donc lelo bacomprendre eloko moko, musique soki oyebi koloba te, parce que yeba bato bayebi koloba na télévision. Fally na Ferre bayebi koloba na TV te, obeta mabaku. Yo monaki te Fally bémission tosala nze oteka nzembo combien? 100 000 $. Est ce que Fally akoloba pre atekela nzembo? Bolesaka miziki te, baretombe nango ekomi kozonga bongo. Yo moko bongo Marcosi sika sikoyo akoti studio nde afuteli ye, seke yo mpo olesi miziki, ekomi okende compliqué. Ozolanda? Donc moi je pense que bango baza bato, il faut vraiment so alinga aleka na télévision. Toyebi ke bango nde batambolaka ndenge esaka a na ezaka a mabe mpe ya bango bana bato ya koloba ndenge te prise tomo toloba boye te, parce que communication mpe kobebisa lo makambo ebele. Communication kaka ozomona oyo Ferre eloko ebebisaka mokolo alobaka Fani pede Kofi vi wana emba nde nini, oyebi ndenge asala bato babaya ye. Lelo mokili muna moto aza na mokili, fo ozala tolérant. Bato moto aza na makambo oyo alingi. Okofinga motu pede te, parce que okoke place momona bapede na bapede, oye place momona balesbienne. Mokili endimi ndenge wana, bazobala na kutu. Donc il faut faire très attention na bacommunication ndenge wana. Yo moto ozali leader d'opinion, faut oyeba nini okoloba et puis nini okoloba te. Donc moi je pense que sikoyo acomprendre ke na TV ebetenga mabaku, natiki nanga, natika bamungu atongoloko mpe nazwa bamuseki ndingu baliteyaka. Basalaka mosala bango na travailler dans les et puis efuti ye yango. Tomoni tokomi na terrain oyo toza. Donc Ferre, pour information, Ferre bakozwa 38 visa. Ferre azwaki déjà, bakokende akobeta double Adidas, concert ezali, bato baya et puis bakende. Eza kaka c'est le Congo qui gagne. Plus bango bazobeta, plus biso mpe tozwaka matière ya kozongaka awa. Eloba nango Paulo dos Santos guerrier na Bodik Matadi na ve Ben Willy. Ouais. Les Gabonais, puissance mondiale. Fantôme qui sourit. Ah, Ben Willy, les Gabonais. Pour sikoyo nazongeli FCC. Ah, po Bodi Matadi ayebisa ngai papa vana na FCC, FCC le tia poids. Donc otie poids, totie poids. Oyo eza kopa baninga. Donc so respecte yango, to respecte yango. Hervé Lumeka 001, la promesse est une dette. Et puis petit na nga Dino Kafusa, malgré na bwaka ko mwa compliqué, mozaka petit palais nde balobaka ke ba dette na osi na tikala nango yango kozangaka te. Dino Kafusa, papa possible. Et puis petit na nga die na Paris, ve na ngai Frank Nduzi, ah, président na pesi yo mbote. Donc bo soutenir mpena masola balabala David Wemba za wana. Et puis nga mona petit na nga Feli Lema, ah, Feli Lema, et puis Vanessa Molema linga ndenge wana. Puis omoni yango ndenge nini, message moko ezotambola tambola trop banini na baréseaux sociaux ke concert ya Ferre Gola ekozala direct na Canal Plus, na Canal, hein, Canal Plus hip hop, Hip hop. Ouais, eza mpe mabe te, c'est une bonne chose, hein. Faut tomona baconcert yango mpe. Live mbamoko boye. Ezala bien, même na Martyr mpe, na Martyr mpe eza nango problème, eza nango grave te. Ezaka mpe badéfi Ferre atiaka to. Oui, badéfi nde ezosala force. Ntango Ferre asala eloko mwana nde wana, Fally mpe fa sala boye, Fabregas fa sala, Héritier mpe fa sala, culture esala nini, tozongela. Okandi ozoyemba mama boye, biso mpe toyoka yango. Oyebi biso toperdre place na biso na musique. Musique ya Congo ezalaki fort. Même il fallait eloko esali mpasi mingi, fallait ake ye moko. Omoni baanglophone baza na eloko mo bazalaka nango, même so basola te na moninga, mais so eza na place mo bakokompane moninga. Memi ebi mpo ani si un problème, moninga nde moto akodefendre. Même so bali babome to bali babundise moninga na oya, ata bayokanaka te. Yoka ti banigérien wana, omonaka baka na baproblème te ya bamboka na bango, bamusicien baza nango, mais so bakomi place mo bacomprendre ke ekomi makambo ya mboka. Donc il faut tozala, faut tokóma na esprit ya pesanteur. Kobenda kobenda baninga, c'est-à-dire Fally akendaki likolo make ye moko. Siko ntango akomi kuna, aozanga bato oyo ya biso awa. Okokoma camarade na nino na kimokolo te, bokokoma na bapetiola mosusu, banani, bastar wana, badavido te. Fo a toye 3, badavido mpe baye 5. Bayaki ebele, biso tokendaka moke. Yango nazo explique. Donc bamission na biso lelo, basala effort, basungana mpona kosauve culture. Esengi nde balobaka sapi moko esokolaka lisu te. Totia main dans la main. Oyo azali kaka danger, akotikala kaka danger. Oyo mpe aleki moninga na vie, c'est comme ça. Bongo okokana te, wana eza loi nature. Fally akozala Fally, fe ezala bongo. Mais oyo ezali important ezali ke totia dans la main dans la main mpona kosauve culture. Ezala te tovandi kaka boye, toloba ah Fally, ah Innoss'B, mais Congo tona combien de musiciens? Quelque part mpe ve Wazekwa wana raison, mpo ani mboka lokola Congo, kaka bato kate, motu fo abetaka badidas yake, nga mpe nakobeta yango. Donc quelque part bakozala nde na raison, mpo nde na mboka lokola Congo, na Kinshasa toza combien de millions d'habitants, combien de musiciens? Mais so otangi bamisio bayebani, totanga bango na misapi. Pourquoi ekozala bon? Oyebi nini esala ndenge wana? Motema mabe. Tolingi baouverture te, tolingi kopesa bapiste te, tolingi kose soutenir te. Yango moi tozosuka na makambo oso. Moto alingi abimisa motu, balingi bazongisa ye. Moto alingi abimisa motu, balingi bazongisa ye. Ntango ozozongisa moninga, yo mpe loyebi bakozongisa ye. La loi du talent. Obomi na mbeli, okufa na mbeli. Donc voilà, moi je pense que bamusicien, eloko tokoloba kaka bongo, biso bato milieu du village, bose soutenir et puis eleka bien. Donc nga souci na ngai ezali concert ya Ferre eleka bien, concert ya Fally mpe ya Lyon na Bordeaux, bonne chance, eleka bien, concert ya Fabregas. Mais Fabregas namonaki mabe mpo ani akesu na Zénith. Souci kaka kozala ngam na bandi Zénith, eza nango important te. Important ezali sala eloko malamu mpo etikala na mito ya bato. Eza makambo ya kobeta yango ebele te, po kobeta bien eza concert sans impact, sa nini te. Bongisa concert moko ya bien, etikali. Place ya 2000 nano embrouye. Place ya 2000 ti lelo nano etonda te. Mais Zénith po aluka so atya na Zénith, non, na boule nini, non. Fabregas asalaki ofo asala na niveau na ye. Lelo lokola abandi bongo, akende na ye molo molo, malembe malembe. Okomba so osalaka nano eloko ekoki na mongongo na ye. 2000 wana obeti yango kitoko, opemi, otalisi ndenge tokosala. Ezala teke lelo lobi tolamuki Olympia, Zénith te, eza course te. Bete eloko ya bien mpo etikala na mitu ya bato, et puis ozala na référence, okota na histoire. Omoi lokola ve Wazekwa abeta Martyr, akota na histoire te mpo abeta yango mabe. Salanga confiance, analyse ya motema mabe oyo botikali na ye ti. Wazekwa nde aza bongo. Akota te mpo abetango mabe, tu vois. Donc sala eloko bien dans le calme. Ferre abetaki Martyrs etonda, Fally abetaki etonda, eza na histoire. Oui, donc faut sala effort, obongisi makambo no bien mpo kota na histoire etikala. Donc je pense que tolobela motu mabe te, tokofinga bana te, famille te, tozaka au milieu du village. Mais na oyo etali musique, biso bokuta biso awa, okuta nga na lisa motema mabe na David Ewembe na masolo ya balabala. Donc voilà. Bowela na bino yango te, eza nango bino te, s'il vous plaît, bowela yango te. Mais soki bandalo na bato nyonso batali, okoloba nini mpona bango? Ouais, en tout cas, merci beaucoup na bato nyonso bazo encourager nga, balokwa ba Paulo dos Santos Guerrier, Bodik Matadi, ah, FCC mobimba, Veben Willy, petit na nga Alvege la Pulka, Azmak Kiala. Azmak Kiala, muta déplique, motema déplique, petit na nga Azmak Kiala. Azmak Kiala toujours. Et puis napesi mbote na Yoga Chic Nganga Bilamba. Ah, Yoga Chic, Hervé Katangala, le plus jeune manager, muta na lito ya kangama. Hervé Katangala toujours. David Wembe azolela, mais bon, tokosola mwa parler, puis Philippe Tambwe Nkoyi, puis petit ave na ye. Philippe Tambwe Nkoyi. Trésor Musansala, ve na nga Maurice, ah, na Shikala napesi yo mbote. Sai pe mwa mikolo bele ozwa mabanga te. Et puis Mvwandu, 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 mutala bandako étage mata na lelo, ave na ngai André Lema, patron. Et puis napesi nini na Nseka Montréal, pembe na pembe na la Parisienne, muta komisa poto pembe. Et puis Diele Machara Nzambe. Diele Machara Nzambe. Moi faut tanga yango trois fois. Diele Machara Nzambe. Et puis pona kosukisa, napesi mbote na mère ya bapetit, ah, mère ya bapetit Thérèse Ndaya, mama Thérèse Ndaya, mama na Leila, et puis Kala Mboka Patrick Difwana, ah. Et puis Maître Lungu Manzanza, ve nanga Kani Mombela, Tony Lubaki. Donc pona kosukisa, masa nanga Christian Muteba, Maître Malela Kulumbimbi. Ah, Maître Malela Kulumbimbi, nayebi ntina na obengeli yo ndenge wana. Malela Kulumbimbi wana, mona bida fans, camarade na ngai Mvwandu patron, et puis Trésor Mputu, motema Miss Gaga. Ah, Trésor Mputu napesi niwa bronze, niwa bronze, napesi yo mbote na Lubumbashi. Donc bato tout bozo soutenir nga, Djibril Mazoa, directeur ya bureau, ah, Djibril Mazoa, petit na nga Gigo Star, yo yebi ov na yo. Donc bato tout akini kala te na ozala na kini na David Ewembe, masolo ya balabala, poto wana mwa succès mpona mbongo oyo, mpona mbongo bosalanga confiance. Mbongo bato baka motu makasi, so bandimi kozosola seke bakompane kozosola. Donc mpona bato to ya mabanga, yebake libanga eza kaka na flèche aller, flèche retour aussi. Voilà, et puis soko osoli yango ndenge wana, tokosola yango. Mais nde tolobaka kaka, la promesse est une dette. Biso toza na biso kaka biso, caméra eza nango, et puis toza na biso milieu du village. Donc bato tout balandi ngai, merci beaucoup. Bato mpe na bacommentaire bozofinga, bomwana bino kutu pasi te mpo na mafinga nafinga mbala na vite aseri na aka joueur. Puis bato boza beke azalaki joueur, alobela musique, nayebi mpena mamu na oloba. Et puis naoloba yango bien avec des précisions. Otala yango mpe nde baloba no. Otalaka yango, bato ebele. Ozalaki joueur, okoka no joueur, okoka no bale te. Oui te, nakoka, mais nabetaki nde mingi te. Faut balobaka bien mpo nayebaki yango. Soki tuna na ntina, nayebaki yango. Oyo mpe naoloba, nayebaki yango. Donc nana de makambo nayebaki bale na oyo omwa nde naloba yango bien te. Donc oyebaka bale. Nakoloba bien. Nakoloba bien. Et puis mbasala nga, napesi yo mbote na Bengela, Nzambe abengela die mayanga. Yebisa bato tu ya Bengela, baya tu ya Bengela basoutenir masola balabala. Kala te na kozala na Bengela. Apesa Andre Yungu mbote. Masola balabala Bengela. Toke Bengela na grâce à die mayanga, Nzambe abengela. Kitoko, mutu na nga, nayebi ke to ensemble, la famille est sacrée. Tosisi na biso, mais oyebi ke Wata album déjà un mois. Ouais, Wata déjà album un mois, donc nalinga oyeba kaka, nalinga oyeba. Naloba te, ok, nayebi. Olinga oloba nini? Donc naloba kaka album awata pe. Un mois déjà, oyebi. Un mois. Essaye da un mois na marché. Le 15 mois, le 15, le 15, donc un mois. Un mois déjà. Oyebi. Nayebi. Merci. Yo olingi tosala ndeni? Oyebi ezalaki album Awata esali un mois na marché. Tozongela Wata da 2 jours mpo topesa baprécision. Nayebiki bato baozela ngai ya trop. Ayebi ele mashaka, Nzambe abisaka mpo mama Wata oloba te mpo ayi na koloba ngo Alvege la. Biso tozo milieu du village, s'il vous plaît. Tolobaka oyo ezali. Tolobaka oyo tomona. DJ Suka, toprometaki yo toloba mpenza, donc bapia biso confiance, on est ensemble avec vous. Conseil mwa moke na bato bazotalaka masolo ya balabala, bato bazopartageaka, bato bazokommente. Tozomona bozoswala mwa trop, bokomi ofinga na mwa trop na ndenge ya mabe. Biso nde tozosala boye, tozofinga te. Et pourquoi sikoyo bino bato bozotala baémission ya masolo ya balabala bozofinganaka na bacommentaire? Bon, ezosala mwa bien te. Mais faut topesanaka baidée, topesanaka baconseil te. Koto faut tosala boye te, koto yo olobi mabe, koto obongisa, koto boye, koto boye, ekosala mpe mwa bien. Tolingi biso toza contre mpenza bato mafinga, mais soki banzambe atindaka moto afingi, beta ye. Yango tolobaka. Ouais, bongo bato mafinga, éducation toza nango te. Ya donc moto afingi, so bokutene ye, bobeta ye. Moto afingaki Fally, so bokutene ye, bobeta ye. Moto afingaki Ferre, so bokutene ye, bobeta ye, mpo baza niveau moko te. Toloba oyo eza bolamu, toloba oyo eza mabe, mpo bango bachange. Toza na mposa miziki na biso mata, culture ezonga, tozonga na baniveau wana tozalaka wana. Ferre abeti, JB abeti koto oyo, Wera abeti koto oyo, Bopo abeti kuna na basala minene. So tozongi bongo, ekosala biso mpenza bien. Os'abonner massivement na Masolo ya Balabala, massivement na Masolo na Idéologie TV. Donc awa makambo ya bien ezalaka. Eric Diogo Abeda Show, Eric Diogo Abeda Show, place oza planifieka eloko moko boye, okenda otikanga na pilelo. Bon, nakompanaka te, so nakomeli arépondaka te, ata napesi ye mbote, ata na nyonso nakoma osala, arépondaka te. Nayebi te soki eza po ani yo mekana kosola na ye, eh, Abeda Show, Eric Diogo. Donc kota lisolo na ngai, na osola na yo, kota yango mpenza, nayebi ke ekosala bien. Donc osola na biso, bokomela biso basuggestion na bino, hein? Toza na yango mpenza mposa, ekosala bien. On est ensemble avec vous, ciao.